Dakar, the big event. All the town is talking about it. Everyone is talking about it. So please make sure to be there. Donc, Bana Nabisoya Mboka, on est venu ce soir avec Popol Mukelenge, qu'on est en train de travailler en collaboration pour prendre ces images, pour vous montrer là où la soirée Mbandaka va se passer. Donc, Bana Mboka, Bino Webika, Kao Ezali, et l'Oro Labino, soirée Nabino Yamunene, Oyo Mokilimo Mbezo Lobela. So, Torose Labino Awa, soirée Mbandaka et Ozala Awa le 23 novembre Oyo, donc samedi Oyo Zoya Oyo. Soko zangi ya maatro talaka Popol Mukelenge basimbali na Will Muke na babete lo mwaga ya Mbandaka na cadre que tozape ko soutenir Mbandaka bino webika Mbandaka e panzani sango na ngweke ina ndenge ya grave. Alors make sure tokutana samedi prochain to sakana to bina to makamunyo so tukaka na Mbandaka po makamwele kana Mbandaka. Please, et bien raté, bien au revoir, Kaka. Tu goûtes un assemblé pour ça. So, Boba na bino table ba ke ono, eza place mukietso ba boye, eza place moa munene, e kokota ba te belé. Donc venez, betela muninga no masolo, dis-leur que il y a une place o ya munene vraiment que boko ya bino soto to s'amuser, to ko sepela na bato ba sala ba anniversaire na bango, bato ba sala ba graduation na bango, soko ibi ko sala graduation na yo, sa anniversaire na yo. Why don't you come? Come, we're gonna celebrate together. Okay. Alobi collaboration à popcorn tout cas na Will Mukena kitoko tokutana samedi prochain soirée Mbandaka.